caché. Zabazwe samate, bokola lelo, baba lelo comme on côté, papa zanga papa confiance, on a sa papa koseka, na kumoko, na isabe, na kotelelo. Posebe amuru katikati na bilo, na isabe tango bakasebe bolingo, na isabe na kuchuta, pona kupesa, e réponse na mutu nyonso pona tato sikili yao. Na sengi ke osimba loboko na yo dispose oyo ata ozana sida ata ozana Toronto na sengi ke osimba loboko na yo dispose oyo amen okola nzamba lobeli biso ke totiela bino maboko nayebi ke loboko na ye eza mokuse te soki na lobi totiela yo ata yo ozali awa sikoyo mondeko ya Toronto sikoyo ndeko oyo aza na États-Unis na oyo aza na Afrique du Sud nakotiela bakoteleli yo moko ozwa loboko na yo wana simbe esika oyo ozoluka pasi ube oyo etumisaka yo mingi tozosambela docteur eza yo nkolo Yesu Kristo munganga munene eza yo mosantu ekita na kati ya biya moko na moko semaine tozobanda ezala semaine ya biyano ezala semaine ya basurprise agréable na bebisi basurprise désagréable nyonso ezala anéanti nzambe ya ve Pascal Mukuna nzambe na ngai salela bana na yo salela moko na biso babika bikamwa ya nzambe na yo na kombo la Yesu tolobi ainsi Seigneur Jésus Christ amen on va parler de bino ok parce que peut-être qu'on fait déjà dans photo oui parce que peut-être ndeko na biso soki ezamba na yo ya liboso ko ya bipai boye tutana secrétaire na biso mutapesa biso ko tibuna samba pambo toujours dédié année parce que dans le langue toujours dédié année liboso na Nzambe ezaya que Nzambe a protégé prière ya dédicace eza prière ya très importante na kati ya année oyo parce que ndenge toujours dédié yango eza que Nzambe a protégé mutu na santé na ye na misala na ye na mbongo na ye na finance na ye na fiançailles na libala c'est-à-dire il faut que Nzambe asunga batu na ye baye balolenge nini ya kotambola parce que prière ya dédicace épargnaka bato na baaccident okokota na mutuka esali ya 5 tonneaux mais lokolo dédiaki déjà année mobimba na maboko na Nzambe n'importe quel jour likame koya Nzambe akoépargner yo parce que odédiaki déjà année na maboko na Nzambe yango tozoloba ke bandeko bazolanda biso na musika ezala awa na Congo ezala dehors ya Congo na zoyebisa bango ke vraiment tokende biso nyonso janvier oyo février to dédié année mobimba na maboko na Nzambe pour que Nzambe azala liboso parce que soki ozotambola na Nzambe omona makambo nyonso ekochanger soki ozotambola na Nzambe okoéchouer na eloko moko te c'est pour cela totambola na Nzambe Moïse alobaki ke nakotambola te soki obouge te tango yisalela banda tukotambola soki bamoni ke likonzi ya moto etelemi ezobouge te bango mpe batelemi na butu soki bamoni ke likonzi ya moto ezotambola na butu wana bango mpe babandi marche yango wana ane oyo ifo totambola na Nzambe yango tozodédié ane oyo soki bazalaki na moyi bamoni ke no lipata etelemi bango mpe batelemi yango tozolinga ke totambola ane mobimba todédié yango na maboko na Nzambe soki Nzambe asali pa biso mpe tosali pa Nzambe atelemi biso mpe totelemi nayebi ke na Nzambe avec Pascal Mukuna tokokende liboso Nzambe aseka aza Nzambe munene c'est pour cela tozoinvité bandeko nyonso bazolanda biso ke bo contacter biso vraiment tokosonga bino et surtout na nzela ya ke soki makambo ezo compliqué yo tuna mokolo makambo mokeli oyo Yesu Kristo Nzambe na lola alobaka et surtout na nzela ya basakoli Nzambe alobaka yango touti koyoka awa bato mosusu bayaki losambo esiko na tongo ya lelo Nzambe asaleli bango na nzela ya bisakoli lokola biso tozaka na bisakoli chaque mardi soki obengi prophète Josué Nzambe akolobela yo parce que tozala kana basakoli nazanga moko te na asika bombasa nga mam tozebele tozana ba prophétesse tozana ba prophète oyo tosalaka ke soki makambo etungisi mutu tokenda ni totuni Nzambe c'est par exemple ndeko ya uti ko apambino bozala awa ndeko mwasi ozalaki awa aye ko témoigner munene ya Nzambe de biso ndenge Nzambe asaleli ye bayaki na mama na ye butu ya le 31 décembre azalaki à l'agonie hôpital Sanzi balobi ba médecin balobi te eloko moko te mais tango baye awa avant tokoma na tongo Nzambe abikisaki mama na bango mama lobandaki koloba te abandaki déjà koloba abini pe liboso ya bato nyonso mpona nini batali ke ba médecin ba échoué mais Nzambe a échoué kate c'est par exemple jeune garçon moko tozalaki na yawo jeune garçon asali 6 ans na maladie ya mbasu lokola
2016 todediaki yango na maboko na Nzambe avant tosilisa yango mbazu na ye oyo ya 6 ans esili dans peu des jours oyo tozalaki liboso na Nzambe yango nazolobaki toza na baser Mathieu na yutu koloba na kati ya Mateya awa aliaki liboma pendant 2 semaines Nzambe abikisi ye. C'est pour cela toza posa na bandeko oyo baza na makambo ekable bango bazozanga esika ya kokimela bakimele pa na Yesu parce que soki makambo yo e compliqué yo omoni ata na radio soki osombi télévision radio eloko nyonso na magasin songolo okena ngo na ndako ezosimba te zongisa yango bisika ewutaki yango wana biso pe batu toza na esika towuta mokeli na biso ndaza na catalogue na biso oyo ayebi lolenge nini akoki kosala. C'est pour cela avant makambo nyonso ya année tozo dédier année na maboko na Nzambe. C'est pour cela yo ndeko zolanda biso vraiment na magazine na biso ciel magazine na biso ya ACK sala nyonso ke tango zolanda biso obenga biso na numéro oyo nazopesa obenga biso na mokolo ya mardi ou mokolo ya jeudi tozalaka permanent na église pona nini pona koyamba bato et puis topesa kabisa boli benga numéro eza wana ouvert 089 270 51 61 wana eza numéro ya Musakoli Josué ou bien obengi na 090 kobosa na code ya mboka ya Congo te yo muto sali bande ya mboka otie plus 243 eza code ya mboka na biso otie 090 32 40 575. Je pense que numéro wana ekozala affiché na ba écran na bino ya YouTube ou bien Facebook oyo kosala ke non soki olingi kobenga Musakoli bokosolola na ye okozwa oyo za nango lokola posa tosakolaka soki Nzambe alobi soki alobi te okobenga moko soki Nzambe alobi te alobi te mais soki alobi tolobi oyo Nzambe alobaka Nzambe apambola bino nyonso. Service oyo tobandi lelo tozokende nango jusqu'à du lundi au lundi tobandi yango lelo lokola tokozala na mokolo moko ya samedi na repos tokende nango di lundi 6h à 7h batravailleur bakei misala 16h à 19h30 0h à 2h du matin heure du Congo heure na biso ya wana Congo. Alors tokozala na prière bandeko ya libanda ba heure wana bosala manso bobenga biso tozala en contact lokola lelo tozalaki na bandeko ya Toronto tozalaki na bango en contact tozalaki na bandeko ya Afrique du Sud en contact na ba oyo ya États-Unis tozalaki bango en contact bazolanda prière en direct tosali losambo ya lelo na bango yo pe okoki kobenga lolenge moko na ba prière wana tosambeli soki omoni okozala na tante ya kozala na biso awa obengi na telefone tokoyamba yo parce que mokolo nyonso tokozala awa et surtout prière ya butu wana ozanga te vraiment esiko ozali parce que bandeko bazala na Toronto bakozala na moi biso tokozala na butu vraiment air wana benga tosambela elongo kolo apambola bino nyonso. Adresse na biso tozala na Kinshasa 54 avenue Kinshasa 54 na quartier Bumba Sangamamba na commune ya Ngaliema. Soki ozana Ipen okomeka na rond-point Ipen tuna avenue tuna mutuka ya Verkis na avenue Kinshasa 54 kana terminus ya Verkis deska ACK Bumba Sangamamba ezali vraiment benga biso Nzambe na biso Nzambe ya papa nanga avec Pascal Mukuna Nzambe ya ba ene na biso ba Vasilom akozala en action akosala la bino vraiment voya ebele na service oyo eza service Nzamba kusala voya ebele mpolo pambola bino.